Michel Mayabou. Merci beaucoup, chers amis de la presse. Merci à tous nos abonnés. Merci nos différentes chaînes ici présentes scellées, toujours dans le cadre de cette émission Face à la presse. Face à la presse, aujourd'hui, c'est une forme culturelle. C'est pourquoi aujourd'hui, on va recevoir pour vous un artiste et comédien bourré de talents que vous connaissez bien au nom de Brifi la Merveille, autrement dit Tantine Linda Losako. Mais je ne serai pas seul, je suis avec l'une des concerts que j'aime bien, Judith Toi Labio, que je salue. Losako Judith. Bonjour aussi président, bonjour Nababone, tout Bazolanda, Bissonaba, différentes chaînes, ce bel moi la bio, le bébé de la presse. Merci vraiment la confiance pour que ça rabisso. On dit que la émission na biso partage pourquoi pas de boula kaka. Le vraiment tu as mis l'union Tantine Linda. Avant d'essayer de parler sur Vinaye et sur Onyo Sozoleka, ma monde théâtral. Vraiment merci beaucoup président. Nandingo Pessinga parole. Merci, c'était la Judith Labioka Nenge Moralobi. Tozana invité na biso Tantine Linda. Abando sala exposé nae Tantine Linda azanani, Tantine Linda abanda théâtre wapi, moi la nani abotama wapi. Après exposé nae netoleka na jeu de questions-réponses. C'est-à-dire ba pandisango o baza awa ba ko poser ba question nyonso o esengeli. Sur vie nae, passé, présent, futur et aussi actualité au le monde et théâtre et cinéma. Boebi que le 27 mars, Tantine Linda a prestaki. Après ça qui a salaki comédie mais à Yembaki. Après Kaka, derrière Mama Chako, tout le monde a continué la carrière musicale. Avant, naïbi déjà que chaque fois qui comédien moi à Koufi, na studio sur Linda ya sali voko nae. Banda ozala kitoko. Mais siko vraiment continue la carrière. Chaque lundi, mercredi, vendredi, azo répété et pas un major Zolo Zolo bisadi dit que je fais clin d'œil kuluto siko zali. Tantine Linda Losako. Balongola ka mwasi kaleson kasi balati sakaete. Bon, na hebite soki bandeko basi bazala balati sakabango. Soki balati sakate seki mbali baza bengra. Banda le lobo za mama ele koto wana. Opesika kamoko Losako. Kaleso ezalaka pe kilo te kasi bakitaka ngo maboko mibale. Eza nzambe ndenge asala makambo na yo. Soki wana Losako. Soki ya solo bomoni bino nyonso bapanze sango ya Congo bolobaka vérité ya Apelko. Boyebisa na ba mama bokilo na bino babongisa liputa to ndiba bango. Ah. Tantine Linda Loba Losako na suki wana continue. Voilà. Vous là dans ma boucle hein. Ils avaient en fait l'engagement ya koloba que parce que marambo na lobaka sotala ngona lisu mosusu so na lobi soki ya solo lobaka vérité bisa na mama bokilo na bongisa liputa bandimbo eza pona koloba que eza na ba vérité musu baloba ngote oyebi yo moko eza vérité mais l'air musu ko loba ngote o loba ngona angle moko bona ndenge moko boye donc ça la scandale donc voilà. C'est bon, qui est Tantine Linda Outawa d'abord, mon nom c'est Louis Ndoula, poste nom Lutumba, prénom c'est Brifi. Surnom Nangaï, Batouming, Baebi, garçon fraîcheur, lettre B majuscule, homme de 6 bouteilles de ronchondise. Et belé, surnom. Et puis, non Nanga scène, c'est Brifi. État qu'un homme, état qu'un acteur. État qu'une actrice, Tantine Linda. C'est-à-dire, nous avons deux profils, na rôle où batu ba yebelinga plus Brifi et puis Tantine Linda. Alors à Botami na famille Louindula, moi na papa Gabi Louindula Mokeno et puis maman Elisa Kemolubea déjà batika biso zama batela molimo na bango esika bazali na Botami na famille moko ya 12 personnes et nga na za 10e. Donc au hasard liboso na biso ya liboso hasard déjà na 5 ans. 4 ans, donc 55 ans, Georgine Louindula. Et puis, les qui a Jackie Louindula, Iko Louindula, Nani Louindula, Junior Louindula, Hermélé Louindula, Karine Louindula, Renate Louindula, Gabi Louindula. Et puis, Ngamoro Nazana Louindula. Et puis, deux balandinga na Sima, Romila Louindula et Naomi Louindula.
et na bandi musala théâtre oyo Kalamakasi. Et d'ailleurs premier film nanga na za souvenir nango eza histoire na entrée à Fidèle na 97 ndé na sali premier film nanga mais na bandaki déjà le premier film nanga ko prester et na zaki chance direct ya ko sala mbala moko na bato bayebana couple Buloba na pesi bango mbote sika bazali mama Tumba et puis na papa Buloba tofandaki na bango parce que le temps na biso na commune ya Barumbu avenue Nyanza numéro 47 bango baza na numéro 48 na direction ya Bakongo alors le temps na biso na bango etalana alors na ba ekodim tant tozo kola là qui trop maramanzambe mingi famille na biso la ki bongo donc on a église pentecôtiste Salem mais pas ya papa la ngamboli mon pasteur Roger Tukala Abraham et sika oyo na bandaki musala wana kozala mwana muke parfois ozo sekisa bato mutu musala bi ah mais mwana ozala comédien mais bao baza na misa ko mona musika bazo mona et na embrassaki monde wana ya théâtre na kati église venanga Jojo Moulex le lors comme monsieur Nzambe évangéliste Jojo Moulex à l'époque là azaka na Chic Luenge tant Chic Luenge bakabwani ye pa longo ya bongo ni motema nde ayeko sala groupe théâtral na kati ya église pentecôtiste Salem kombo nango zalaki la man cachée alors dans la man cachée nga zaki parmi le jeunes oyo baza na kati ya église bazui bango po ana talent po osa makamolo kwa mikolo na lingaki be musala ngo nde na yaki na théâtre na bali ko apprendre yango ko yeba komo ko telema na zaki ya mona muke et voilà nzamba sali grâce na yeko tourner premier film na RTNCD à l'époque bas TV zaki mingité na Renapi kuna to so sala ngo na kati ya nde ba benga théâtre donc c'est-à-dire na kati ya salle ya plateau basali ba décoration de jouer alors dans jouaka na histoire wana premier rôle na nga vie na zalaka Jésus premier rôle na nga na sala na vie na zala Jésus c'est-à-dire na sala personnage ya Jésus parce que zaka ba période ya ba elenga mandala la ba blue morning wana alors nga na zalaka Jésus après yango mona makambo na kenda liboso pour na sala publicité à Jésus donc voilà et lelo et après na vandi je me suis dit na bon à l'époque là ba kachizo et ba kacher so bazo leka na nzela bozo landa ba kacher elle mo bungi et après tozo mona ba comédien pe na banzela bozo landa bango mais gloire à Dieu na na chance ya ko bota na commune moko o na lobaka lelo naza parmi les artistes oyo ba wanga na ba commune na bango te mingi babima akomi ya complexe ko wanga na commune na alors ngana bota na commune ya Barumbu na kolinda commune ya Barumbu et malgré naza ailleurs nazo fouté là mais na kolinda Barumbu mabele nanga alors na eu chance ya kozala mona Barumbu place ba star rebelle babima ba président Ngaloufar Masasi Kabamba et puis président na ngai oya bimisa ngai on naza reconnaissant na ye on a tombola ke sika zali o so bazo mona nga bazo mona ye naza image nazo reflecter image na ye Queen Mother la reine d'Angleterre mama Kikoso mama Malosombo oya sala moto ya monene boy sika zali so na vandi na lobaka Nzambe Mexico na bota maka na makolo na ye na pesi bambote belé mwana Barumbu bavena biso mangobo bana Barumbu bavena biso bavena biso vena biso bakale babangita mwana Barumbu na pesi mbote vena biso pia sonam lokuli mwana Barumbu et puis venga lofa ngana za camarade ya bana naye lupango na biso na bango ezaki okanga mabuna ninga sima ba couple bolo bana ngambo do stadi na deux chance ya ko mona ndenge ba mère na ngai vala bana baro ba Jojo Moulex bana baro stadi et ko sala ke na lingaki musala ngo pona zo mona pe ba vena ngawana déjà na bin fona ko mapelo ko la bango batala ngandenge na tala ka bango et jour ango na bandaka kotanga mais na lubaka lara nazaka na boutique na ngai vena nga moko leo nazo lobango quelque part nzamba bininga tusaka mbite mabato pona koma ona zali yende mutaka koyebisa ngai petit na nga na baspe na yo na nde na monela ka yo fokene na groupe ko bima ngana tuni wapi abino meme pa yampaka nde nani ya paka nde ya Freddy Bongana Malosombo saya nde amemaka nga epai ya mama Malosombo toujours répéter na lac Mwero Kasai na côté la wana na côté bakao de buba ya mbinga puis à l'époque là faut ça tester mais président Malosombo azaka na Afrique du Sud tant na côté na sali test na ngai batsanga bena na poids lourd pe na masa moko jira ke na poto ye moka imaka mbini leka bato baganga bis encore bato baganga
mais tant on a yaka 3 profils na bina que ça teste baloba nga ndire na moi bogar ndi ba yebsa nga ndi baloba ya solo ah voilà ndi baloba na ngai ba bina nga moi bogar musu baloba na nga peke ola ta bien ndi baloba nga ozolo yebsa nga siko na bi bon na tous les deux on a fait ça l'effort so bazwinga pour na ebo jouer exemple faut bazwanga pour na la ta bien so bazinga pour na la ta bien te faut bazwanga pour peut-être na loba bien pour na bogar na yina spirituel parce que bilamba na linga mbolo ta trop na ke ko yiba bilamba grande sœur na nga à l'époque la jean sale bimi et puis ketch moto no benga flamposite ya ba Nike et bimi jona tindeli na miki linga na fongoli mal ya ba damuna mais ketch elle mi bal na baga ko bilamba momi teme ali bien na bi ekeka na ninga forme ay na la tango na parler donc quelque part na kigo matina comme na rep batala noko aspect batala design na noko photo zoaye après 4 jours bazunga ve mbala na Afrique du Sud mbala moko na ke koleka na émission ya munene na RTGA ngasko na gina idéologie o ezala kite na la mam c'est-à-dire artiste aye koleka na télé azolo bela président na ye azolo bela groupe na ye na la mam ya la kite siko ve mbala za ki surpris ya komona mwana moko muke ye va na chambre na hôtel na Afrique du Sud amona mona mozolo ba banakin na ba oliko bana kisasa ti ba courage ko bana bude koleka bana bude donc courage les gars trop donc mona mo mais au tse ko timba trop nzira yebi mingi ora olinga nda yeba mais courage kaka ya on a besoin encourager d'abord bande ko nga tout bozali awa courage na bino parce que lobi nzambe nda yebi na encourager bino ponga na encourager nde na zali ya on encourager bande ko nga ba frère nga ba jeune nga mutu musa ko décourager na boulot do sala OK pour ça l'émission na mutu mususu abi ya ke bonga foka un téléphone zo courage benga mutu musutu landele ka yo zaka ne tero sala boulot na yo pose information et sala na encourager bino na rasa maboko mke sala voilà c'est-à-dire eko sala ke dans l'équipe ko malheureusement na zo libabe oyebani te okumisa mambalo so batyo ko des poids lourds motala na TV bati Bill Clinton sele zosko tala sele la TV otala Bill na TV basala 6 basala 6 nga na plateau batinga na 4-4 batuninga papa oyeko loba ninga na bi bana kini bana brazana minutes oyo bozo mona keze ko yinda Bill Clinton azalia wa sele na bozo information bon papa to yoko bibil ba premier zate information ni nango yango na lobby te dongi makitonshi ya dangwe dongi na minutes oyo Bill akangi masolo oh Bill bena betanga papa mezande ngini loba makambo na yo uzako loba dongo uzako panga na donc complexe après na moni bena téléphone azonga mala moko na lokumisa Queen Madame maman bande sombo la reine d'Angleterre boina bosco fita ngoli kombo maman ka vandi ata la bi ah et tu as au kumisanga a lo bela groupe jour suko via ya karep akitaki bolimbisanga bobika vembalo grand prêtre ya rappela moba ba show na inde bomuna ngayo wana finga batutu bazala wana bayuma bino ulega tele teta la muto eka lelo orge ngana zali pire naza mwana ya pire donc père na ngaza pire ve ya vembalo parce que président mangwa au personnel président Ngadiadia na mamba lo sombo banda ko ya ko jouer na parler na so père na moi muke mon a bengisi bango ba jouer pana parce que on a bar mo na barumbu e bana nganda Côte d'Ivoire alors on a ko ya tant na ko rappeler ngai mon a vie Gadia coupe galela on a père na nga yango mona na bimana la mama na sali 26 ans ti lelo na père na nga na lingaka ye alingaka mona na ye afulanga donc moi briefing ya muke on a ko pesa yango wana. Merci beaucoup, chers amis. Au Nyonso Bokotina Retard, je vous informe que c'est l'émission Face à la presse, où ils ont conçu par l'association de presse en ligne du Congo, APELCO, en sigle. Tozana artiste Brifi la merveille. Brifi, quand est-ce que au Kota qui n'a monde Nzonzi, parce que subitement au Monio na et pas major Zolo Zolo. Merci. Comment prester au Kota quand? Merci d'abord la question, parce que la question moko oyo et touché parce que na outi loin. C'est vrai, na koyeba date c'était na journée. Na kosa. Mais au moins quand ndenge zala kana ba courage na ngai na uta pa mulex. Sikoyo muta memanga pe na nzonzi ngaka malgré na longa pa na ye Jojo mulex. Bo eskizenga pa na biso vraiment père na ngamba lo sombo. Memanga na nzonzi ngite. Pourquoi?
ba père na biso wana idéologie na bango pe a mona que moi na o peut-être on a peut-être déjà makanisi na bunga moi na o so na bina mema na vitesse so na internet a ko sambrier a ko négliger pe musala les mususu pe na sens wana peut-être yango moni za rare o mona bena kena banzonzingi les mususu ndenge ndoza la bena gete les mususu père amemi bana na ebilo mo ndingwana mais to alaki déjà brifa ibani mais na nzonzingi mo mususu na fanda ka na tongo boye na o dame na o kinirep venanga jojo mbolex aye major bisadi da betela lobi nazo luka non ça la film moko bo la film nini oyo ya singa na sala na vie takinga dans la carrière nanga na kumisa nzambe na tourner na ba grand ve takinga auto na kota na TV moi na baromo mais ngai ce jour wana mbolex aye abi nanga yi major abinga zo luka garçon moko boye ya bogar azala propre c'est-à-dire ba structure ba pesa ki mbala mo e kombetombe nanga siko moulax déjà do tourner na major tant que bobeta lisolo ndenge on a dit que petit na yé nga a privilégié kana ni nga mbala moko moulax ya mako briefé za wapi tala butala parce que à l'époque là mutu tout o asala nzonzinga a visé que fa tourner na major pas bien ya on appelle ça major Mexique on a poto mutami sanga c'est major bisadi et ko sala siko ke na bi aba mais na banga mais na esprit la bi bon fona ke na ndengwana ba comprendre na ba jour on a ta danger ou ba munanga ba comprendre que mutu ça dit na casting ba bengi ba zomba la moko donc fona se préparer na lata kitoko moko ko sakana te na ba na beta ba red munta na appellation montar moko boya chocolat red munta bokela ba cracha boye on à l'époque là ba red munta na sa perte mais non sale sa père les ali passe na kanto evra dare longa fete bi José de Londres facile à garer sida bilamba na pesi mbote sigaza nego sala ke na kenda major alors la vie wala major fier moko fi wana fo abondelo te yo lingo tourner na ye major afongola ka douche bo amoni petit ngo abana ngelo tabina OK Hermon na sema mtu mzambe na leo tutoka bolinga je dabina ngazala kalma za ka bona bivi inza sepe na ngate fi je wana poudre na tsaponde tamone lo na ngama wana sigoyo ndeko na ngai na uzui car bana boka so tambo ina makolo oiti na station boka so matisi ko bakaro Victoire Mariano ngunza makala le destin siko fenêtre ya to tokina na biseka boyinga ba moninga flo allez o ke faire le belo o ke faire le linga bondo web sanga isala ka bo ça va na songi na ngana kipere na mona ka 14h rep zo sino sila ka ba benga nga major o tuno za wa na gina retard na bitel ko ba sepele na nga bongo te na zonga na papa na zonga pale mbata tisi ya sa dessin mais na double porte ceinture body ya kingo v ya jaune marque fala sera nzembo so balungitsi ngo belo mogo après na été logo mo ya sa Ferrari ya jaune sa dense na ya bu soin ya kosakana te ozolanda siko jour ngo je me rappelle dans la blouson moko likolo de Londres to uta tournage mona José de Londres et salige abosani on a bi bon et loga de Londres o e banga lelo yo loga yo bosani logo no pala ngai ngala obaksa o likolo balulela ngala so brad voilà je sais donc voilà puis na tsango na komi wana boye ndeko na ngana isa yo mona ka ba ser na so ba Nicole Bakata ba Gabriel banani tout wana à l'époque là ba yandro wala ba major yo mona mwasi nini yo tourner na nzonzingi pa major to yo nani de c'est-à-dire bango ba zongo za ba na bango ba bunda ba bimande bazali wa so yo ba yezo petit mo boye de zo mona ba tona casting mais Bakata ba benge tayi mo puis o sali o tourner de yo tourner ngana van na misa major lo bani a absolument na biso kemba major ba na otamba na moto expliquer bino nenga so mo ba immeuble na musa na bango siko yo bango na complexe Bakata po mo manqué o bango ta la semba petit lelo mega kaka ligolo na internet alibino lo ngana wana banini bunde sali peke la cotine zondi première film nzamba salinga grâce singe bima ba yembela nga vana la moka yaka brifi yaka mona mokonzi mona ntsakala mona Bakata vimbo brifi et le connaît ça succès si le si la raté je crois ça en 2004 je ne sais pas si j'ai la bonne mémoire ou 5 je ne sais pas mais en fait le long de ça là que et bien mis après banzonzing. Merci beaucoup. Avant que tu aies des questions-réponses, nous sommes là avec la bio. La bio. Voilà. Merci beaucoup. En tout cas, beaucoup dans la vision de différentes chaînes, vraiment. Moi, briefing, il y a tant de lignes vraiment à Kenango. Posez vos questions dans les commentaires et ça, la bien que
prochainement, tu bien à briefing pour Air Ozongama. Récemment aussi, je voulais dire quelque chose par rapport à vie à profil. Parce que tout le monde il est là, au PCB sur moi profil, mais au changer moi statut, ok, la monnaie il y a tantine linda. Et idée wana, idole wana, comme qui tantine linda. Et où t'as parce que parcours nous même sur la tête bien tu es beau, mais les là qui pas vraiment. Mais du coup, comme une femme, PD, bah il donne une chose. Merci beaucoup de la question. Tant on le dit, le col à moi si le col à voilà, on a ceux qui s'est pédé. Bon, les appels à battu bilot, nous même sur le baron pe awa. Mais réponse n'a pas migolé d'ali, il y a un moment nayo, non comprendre. Que on a faire n'ani herbivore. Donc voilà. Cela veut dire c'est un loco, un bon tonton. Ah, vous comprenez? Comprendre n'a un esprit qui noie. Na biboye bato tout va se déranger ka yango jo nzira da PD là monsieur bo lobaka réponse nango ezali yaka sko na momina ndo comprendre qu'on a faire nani herbivore donc cela veut dire esprit qui noie dage noko to code pour petit ba bref na CP na question makasi yango ezo lakisa eloko lobaki ne bandela avec beaucoup de talent donc c'est à dire nga naza statique que na telema esika moko abuja ate le mec qui va fikir ngana muto na gangi sa bato ngana muto yo sadi na yaka ne loko muto sa tendre te mais so na yoti waouh koleka Instagram otelo na tidami rapide koleka YouTube eza vitesse ya monde dans les peut-être après TikTok to na TikTok to tigini telo mo eza ndenge monde zo tambola to la na ba téléphone ya ba Koni Ericsson Sendo Nokia sans antenne ba Samsung mais le to comment na ba Android. C'est-à-dire que nous avons sa couleur, le meilleur de moi. La répétition est la mère de la science. Au fur et à mesure de travail, on sentait souplesse, créativité, déjà création et qui s'inspirer, nous avons mené après ça. Et puis, nous avons appuyé 119 mois trop. Voilà. Et nous avons dit, bon, ça va dans la salle. Nous avons mis ça comme Linda. Mais comment on a eu ton nom? Nous avons dit que nous avons dit ton nom, nous avons dit ton nom, nous avons dit ton nom. Non, lindo. Mazika ndo na bambi. Donc c'est-à-dire eza création né mona na koma na rôle wana pe à cantine lindo. Mais na rôle nanga na zaka PDT et non pour encourager le PD, na rôle nanga na zaka moisi. A réglaka ana ba violation na ye, c'est-à-dire azana benenge moisi to azalaka. Kutu migolo linda ndira beti tonga bazwa zemite. Donc c'est-à-dire ana ba caprice à basi. S'il faut comparer Linda, il faut comparer la péchanga, mais idéologie, on a toujours il y a maman balosombo, colo idéologie. Voilà. Merci beaucoup, chers amis de la presse. Toké n'a j'ai des questions-réponses. Oye, on s'est présenté comme Monokombo chaîne. Tous à la mpanzo bande kwa koto ba hôtel mapé kaka. Rachou. Merci beaucoup pour la parole. Nous Rachou la caramel. Correcteur Mystique Michel. Quand tu viens de l'Inde, peine à beaucoup de casse. Merci. D'abord, avant de poser la question, on a félicité. Merci Rachou. Et puis, on a péché mon fleur et tout. Merci. Une fois, la première fois, mon allo, ce n'était pas un enfant. Merci beaucoup.Ati n'a pas dit que ça va deux heures au Ok. pour travailler. Karen B, Kinshasa. Ah ouais. Kala. Quand on a eu les mots dans la zone, on a dit un garçon bien. On a été à boire, on est négligé, que ça peut être. Merci beaucoup. Voilà, question non, avant question, tant on lui fleur, mon il faut qu'on explique à la fleur. Ma fleur elle voit pesa. Mon fleur est belle. Fleur en bain. Ah merci. On est là pour la section. Voilà, question de mise à pied. Maintenant ça bandaka avant de référence na yo na monde ya oh il ça la profession. Et puis nous banda musala. Na les on dit que la vitesse est juste transformée pour qu'elle pose à la hauteur. Comme une tantine ligne. Mais comme une tantine ligne, c'est vrai qu'il y a des gens, c'est vrai qu'on dit que nous avons pédé. Mais et ça, on a dit que nous avons pédé. Topé. Au sentir question, on a toujours avec vulgarité. On répond à la ligne. On se sent à la ligne. Et puis, comme ça, la dimension. Il n'a pas besoin de nos questions. Je note. Et vendre les basi, ou bien vendre trop la moisi, ou bien madame le expliquer pour ça la vraiment parfaitement comme une femme. Merci na question za mobile. Nazo qui ne rapide peut permettre baninga mususu ba et na ba précision. C'est-à-dire biso tout le temps la bato.
nga na tala ba on akuta na respect ba to na kuta ba fe na nga ba de Londres ba banda liboso biso ba jeune mingi tanto banima ma théâtre olingo sala loka ba ozala mwa bogar mwa nini mutu musu pas se déguiser boé amona ka lokola nga ke se déguiser c'est-à-dire olanda na fe na nga ba de Londres omona ke parcours élément moulai à l'époque on a joué les autres chanteurs moko daki lokola ra moto tenga mère moto linga mabilamba mais olugara place moko ovanda donc na tala ba fe na nga tout o ba mali boso na nga na sepela na musana bango ya mi parler c'est vrai na lingana za la l'auteur mais au moins union sauter se passer na mokili yango désespéré comme moi c'est ça facilité faut filtrer voir faut le gabatiti mo tenga bière mo yo vandière mo talière mo ozo lukango penza mo zongi mo bi elo na kogang sabat au moins OK yango na elo mo na tapu na selini na industrie donc elo mo bekaka ba mo na linda na ref donc c'est ça yango mona sala lo sako mona fe nga setula na pesi mbote pina batu tuna saba lo sako na bango setula lobi na yebaka yene loko yo c'est-à-dire ezaka ke tozana biso na kati ya makambo yango mais ngana lingai kaka na bakisa mo ba moko boye kibo mwasi wana pena même so na se maquiller muta loba loko a mwasi ni rôle simbi so sali rôle ke ozali criminel babengo criminel te se ko jouer mabe sala rôle aux andumba ba kaniselo ndumba mozandumba tu wana jouer bien au sali rôle aux ando deti bidi bidi à l'époque na ko papa na biso na bilal oui bando kaniselo ndo kia solo bi oui par rapport à ba rôle cela veut dire ba jouer rôle na bango bien donc voilà merci loko la PD liboso bano swanga komoni so bani rôle si komona ka ke mamezo simba batu mais mbalo pe na réponse yaka yaka na momina o comprendre et puis question soko legi mingi na bota trop on dirait question sur les guitons na bota trop pourquoi on m'a bota pour prouver ka bat ça va on va pour prouver ka bat. Merci beaucoup, chers amis de la presse. Merci à tous les chevaliers de la plume. Comme Boyo Kinde, Tantilinda Lobi, on est en train de préparer une émission spéciale dénommée Appelco reçoit Tantilinda. Événement Losako, dénommant au Bongo, événement Losako. Voilà. On va appeler tous les journalistes possibles au Bakoya. Tout ça, la caméra, et ça la beauté, tout ça, la caméra, Tantilinda Vandiwana, tout poser la question, tout le moi sonorisation pesala. Événement Losako. Moi, je suis concept, il y a un motu, pourtant on m'a ramené, il y a un motu, tous on s'abat, on m'a ramené, il y a un kalate, il y a un kalakala. C'est-à-dire moni lo stoko za lo sako ba journaliste na so ba ko vanda na mabele to sali tour to vandi bena na ebonga mboka na katikati ta bato ba ko présenter ba sali tour boye ba ko tuna to ko répondre bango tour bena to vena na mabele et sala matin caméra na position ba vandi na mabele to wana liputa liputa yango tozo bongama donc mutu nyonso ya déjà ebonga na ye oye déjà ebonga na sika na kata taxi na moto to kende nzela lokwa tokende au prince ya bon marché to ilanda kana walou vers Braliman na moni kaka so hésitation bu karete pembeni to batie pembeni na sabuti bana banga peka na lenga moko mena biro nanga synthétique kiako bango bazaki na bato moko wana namonika mama tikara pembeni jomo azaki pembeni mamoko mona mwasi ala pembeni na point na oki sikoyo portier kek donc oya kitaki cela veut dire bando contrôler mouvement bana mona mwasi na fongoli sac amisi pistolet bando nanga omoni vie ya moko mais na kumisi nzambe malamu amisi pistolet mbala moko fi mo azaka na misi moko mbeli ngaba na pembeni on a dit pistolet à botolier yango mbala moko passo le pistolet si mateke zaki na kati atie maman bandi ko dia pistolet. Merci beaucoup chers amis de la presse, nous sommes bel et bien arrivés à la fin de cette émission face à la presse. C'était là avec l'association de presse en ligne du Congo. On était là avec Tantilinda hier, on était avec l'honorable Denis Kamba et je vous promets que la semaine prochaine, le mardi ou le mercredi, on aura le président Faustin Soukare et Lombe avec l'émission Face à la presse. Yo posant la poste sur les cas, contactez Bisso,
ezaka pour bato songolo pakalate politicien footballeur domaine nyonso oza ko exceller oza na poso le face à la presse n'hésitez pas ka numéro oyo moni na ba etando wana contacter bango tuna bango naza na posa na kota contact na bakambi ya appel ko on est là pour na koyamba batu nyonso pour na kopesa bino ba information et quant à moi je dis grand merci à Judith Labio. Merci à tous les chevaliers et chevalières de la plume ici présents. Merci à tous nos réalisateurs d'ici là, portez-vous bien, à la prochaine numéro. Michel Mayabou.